Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Bote bande ko balandi na mikona biso ya Chico production ni misu na biso ya sovo non fami ni misu ya sovo non fami ndenge to mesa na kotambola bayo bona na so mokili mobimba kotambola ndo tamu atokutana mama veve kotana mama biso ya veve lo to to sola na e abete la biso ni solo na ye ndenge avivaka na ndako na bana na ye ndenge avivaka na ndako na bana na ye. Nous avons eu un maman à Bissou, un bayou à la personne de la Chico production. Nous avons parmi ma maman à Bissou à Kong, nous avons maman à Bissou Moko, à Bette Bissou, histoire, y a vie, n'a rien d'ingé, y a Vananda Kunae, n'a banane, à Sala Kamsalanini, à Teka Kanini, tous au côté. Maman beauté, beauté. Ngaï, maman jolie, comme on aime. Ngaï, maman Vicky. Maman Vicky, à la couche au sani. Ah, au côté, ngaï, n'a jolie. Kusana mkebwe, awa wapi, awa wapi? Awa na kibomangu. Awa kutu osa msani? Nateka kalipa na ngaya. Nateka kamapa na yo. Mm. Mama nengina yeba, osa na mobali? Te, naza mobali te. Papa zake? Te. Papa aza wapi? Akufa. Papa akufa, siko na bana kwambie? Bana katri. Papa kufa nini? Akufa... Maladi kaka za lelote eza kala tina seria mobutu. Papa si akufa akufa mbula ni papa kufa sera mobutu. Mm. Si lelo banda papa kufa beti mbula boni. Na seria mobutu ti siko mbulo papa kufi kasi seri kaka yo moko koponde ndingi mobutu akufa kipena seri ndingi na mulela. Non, papa, je suis un peu de papa, je suis maman peu de mon nom, je maman un Vicky. Donc maman peu de mon nom, maman Vicky, aza maman veuve. Maman veuve a couffé la papa, mobile n'est donc a couffé. Tu es où ta maman son commerce, il y a ma papa. Ah, ben tu as vu son histoire, il y a papa tiki na bana. Ce que bana 4 wana. Oboko la bangondingi, ni bien oboko la bangondingi. Kaka ningo wana kana mwa lipa na te kaka wana. Soko na le, so na zangi, na zangi. Ma pa ngonzo andeni? Eza lukwa na zui ya 5,000. Siko so na longoli ya 1,000 fra, etike so 4,000. Ti na kubeta mutu, ezo ngi suso 5,000. Bafuta ozo par jour ou bien soko teki ya mutu? Te, un mois, nde bafuti biso. Mama bi emen de bafuti bino siko na emen de bafuti bino poso ko juma poteki emo ozela emo o ke osika bombo siko na emana tana oli andenge nini o vivwa ndeni to vivwa ka monika ndengo mo okoti na lupango o mwa biloko ya kolona alikuwa mapondu banini siko na buki na teki osomi masangu osombi mama futa ti osali bana bale. Obi osoe masango osoe mafuta. Mbo wango osoe mamasango zwa wapo. Obi mapa bafuta ko apo en mwa bafutio. Dona tano banovana mpia katis fendi mwa. Dona suka sanja bafutio. Ofivakana ondenge nini. Choze laka fendi mwa bafuta kayo. Na baju wana. Obo mbaka mbongo na yo bafuta ko biosala andeni. Soko na bombi mbongo. Me soko pe na bombi ango tozoli ati. Soko mbongo esili tozo vivi asika. Na biloko ya mwa bilangao na sali sali wana motako ya. Na tekeli eloko na zimbongo wana na vive nango. Ah, na huzo lani mama ya biso bie, mama ya biso tozo landi, bo kompone na mama mkolo eh. Da mama uso ateka kamapa. Mama biso za mama vev, ateka kamapa. Me, apako teka mapa ne, alona mwa pondu na ena lupango, mwa bilo ne mke mke na lupango. Koto azo teka mapa, sepe mutamona ni pe aye atekele pondu don a vive nango. Bon, siko nengina tu na papa, mama, ba nano baza ba ajini. Mosusu aza soda aza na Kisangani, mosusu aza na Ngilingili, mosusu aza na Bumbu. Mosusu azo tanga. Mama bi mosusu aza soda kende Kisangani, mosusu aza na Ngilingili. Na Ngilingili kuna panani? Kuna saka kama mwa kudemena ye, soko ajui mwa ndambo ayeko pesanga. Siko nengina ye ba, bandi uka papa baza? Bandeko wa papa bazali kasi basunga angaite.
ngamoko na sunga na misa isaka pona bana na ngai moko bango asunga bana nga na bana bango ngai moko na sunga boyanga no bandoka papa basunga kote banda papa kufa mama loi bandoka papa basunga kete banda papa kufa mama biso atenga mama parce que wa tanga na 6e na atangisa ki wa za 6e na atangisa ki ngamoko moto na tangisa kai otangisa ki na nini kana mwa mumbongo na zosala ya mke mke kana mbuna mapa wa yango tangisa siko ile oni oye pesa ko penja pass ozomona na mboka na biso Congo oye pesa penja pass na mboka na biso ezo pesa pass kaka mbongo ti Congo na biso zaki so bazo sunga ba veve ndenge ba bato ba mikili bazana na ba mboka na bango kuna basunga ba veve so pe basunga biso abwe to ko iko za na biso bien Elongo epesa pasi elongo ni epesa pa elongo ni oyo mona shiko pasi na mbungu na mapa ndingo viva na ba landa elongo ni epesa ko pasi mbongo ezate mbongo ezate mekoli ape pasi kotangisa mwana ko sala makambo nyoso ekomika mbongo mbongo lokola lobby tolala ki na biso njala tolia ki eloko ti siko bwendingi kwa na ina lipa bwe soko bazongi baye na ndako na kolongola lipa moko ata mibale na pesi bango nazongiso na tru mbongo ezate pasi eza na mboka na biso konga nduka bandeko balanda biso na mikwa shiko podition bayo balanda biso mokili mobimba omana na mboka na biso souffrance eza ta mama biso atemi o mama biso aza mama veve atekaka mapa okana waki pasa biloba aliaki te dans le bal ya kité à la kinzala na bana mais a kutuzwa mapani dans soit nuka zima pani dans azali pa moko ali non ki penda pas seulement ya mboka na sokongo donc souffrance ça maman ce konengi ne ba bisiko vanda ka ufute la ka ou bien ba pesa okenge la beza bisika na moko ba pesa na kenge la ka bisiko vanda la bisika ne muto ngaza na ba mikili ya poto kuna lokwa saka mwa angala moko achinga wana pona kingira po mboka ngo eza biteka teka bakoyi kwa koteka lupango naye mutazate bolokwa ngana fanda kawana nazo bongisa pe bazoye babite mukolo esika iwa njoka ne na kingira papa kufa tiki na esika ti lupango te atiki nga na esika te tiki nga kaka bo bana sera mobutu siko bana vana wapi na bana liboso na zai kufana ngingili wana nano mwa mwaye zalaki ta mobutu zalaki mwa mbongo ezo monana bobelo kwa pe mobali akufi mbutu pe makambo na ye esanje lokwa pe tato wana tozalaki na ye bien bo azwinga bi mama tokei kuna okende kokingela ngai lupango na ngai mama kokolasa biso mapa ango obeta so na esola mapa ango basala yango na ndenge nini bitiselanga base ya mapa oh moni bandeko balando moni base ya mapa ya mama na biso viki atekaka mapa mama biso viki aza mama veve do mama biso viki aza mama veve mobali akufa ebanda kala aboyi avanda alini ateka mama opesa conseil nyo opesa na mama veve mosusu batekaka te basala elo te meyo na moni yo malgré tout mwa kolemba lemba mbe ozwa nzamba oforsaka kozwa mapa po teka conseil nyo opesa mama biso veve balinga koteka te afa bamama veve bamama mosusu balinga koteka te conseil nyo opesa bango na opesa bango kose koteka eza malamu ata oza na bana ata oza na bozwi koteka eza bien po soko lelo ngana teka atenda na osufili makasi na bana pe ndana eza na vie tenda na kufi po ndenge naovivre nazovivre na pasi naovivre na pasi me lokola pe naotangisa mwana pe na pasi mwana na tango soko akozwa nzambe akosunga azwi mwa esika abandi osala nde ngai na kofanda bien na kolia bien na kolata pe bien merci mama lobi mimo boyiki nde mama biso fiki ya lobi mama ya pasko na posa obetela biso na lisolo ya mapa omapa basala yango no ndenge nini basala yango mindele bato basala yango bia biso mo bato mwingi bato tosala yango basala yango nde nini yebisanga no oyo wana biso moko bato baosala bo kanga zuni wana balibani bato baosala siko bwe lokola yo oza na mbongo oke kozwa mapa na bango oye nango obengi sikoyo bato oyo alingi koya kozwa mapa ateki ake kozongisela mbongo ti suka asanza bapesi yo ndamo ya mbongo na ye osaleli ndenge sangana oyo biso bato mwingi tosalaka tombola nona mona oyo biso bato mwingi tosala yango
tosala ngo na ndenge na four ou bien tosala ngo na ni basala ka ngo na four ya koni basali nda ko ngo pe ya ko ya mabele bati pe four ya ngo ba komi ko sala ngo a pozo mapa ok ko zo mapa fosa na mbongo kombien etali yo moko ndenge olingi kozwa soko zena mbongo no ata 20 000 ozwi ata 30 000 eza bozwi no ndenge yo zana ngo oyo soko zwa mapa kombien boy ah nazali map nazwi mapa ya ya 6 000 donc 6 000 fois na dollar c'est le quoi la ba 4 dollars 6 000 fois na dollar c'est le quoi ba 4 dollars oui à 3 dollars ba ndamu metu taka ba 4 dollars c'est comme maman so ozwi mapa le quoi nisi ya 4 dollars na soko sanga ba photo kombien soko sali bien Boso ko sali bien ba ko futo mba musuna 30 000 na 40 Boso ko zolia okati mbongo na bango olei ba balungoli mwache oyo liaki mbongo na bango oyo kotika la bapesi yo Siko nene ba yo so so sali bien ba futo ko komme donc so ko sali bien so zima pasi so zima pa lokani ti ya 4 dollars so ko sali bien penda okoti nyongote ba futo ko combien Au foot, on a 40 na 50. Donc, ma foot, on a 50. 50 na dollars, c'est le quoi na 25 dollars. Donc, 50 na dollars, c'est le quoi là 25 dollars. Si on a une aïe, maman, 25 dollars, on a foutu. On a un bon nom. Né, na zana bana, on se souna au foot, la bana, qui là, si on se souna, moi, moitié, na sombi, ma sango na fufuna, ma fouta, na savo, na tinanda, na mungo. On y a un soca, au biso, basi, to sa, et la kang. Merci, si ko yo. Bayo bala, na sonam classique au production, à partir de man, au singi, basalon, donc bala, na somo kin mou bimba. Maman Suzanne, na man, na la biso, maman Timba. Hein, moi, ma papa José Nalman, voilà, Nabiso, ma mère Cardozo Nalman, voilà, Nabiso, Osengi Basaloni, maman, mamie les Bundes Nalman, hein, voilà, Nabiso, et l'on y est plus à couper, n'y a pas, y est plus à bango, l'on y est plus à couper, si pinja, y est plus à bande de cobalan, soit moi qui, maman, mamie les Bundes Nalman, n'a maman, si maman, ma papa José, voilà, Nasengi, bande de cobalan, autant y combo basungangai, so bago sungangai, n'zambi pas au pambo la bango. Salinga ite nane soko na moyi te mbongo ezali na koyi kotia babe tanda ko mosusu na tongi bwe eza na eloko ya koteka te na tongi ka ndako eloko ya koteka ezate mbongo ezate ndako ezo somi pamba soko bapesi nga mbongo na koyi kotia biloko na nga ba mafuta ba nini ba biloko nyoso ba savo na koyi kotia po esunga nga bien Merci, bande kobalani na mikono biso ya chiko production. O bo mona boye mama Viki, aza mama na biso, koko na biso. Mama Viki ndo monye boye aza mama ya veve. Papa kufa atike na bana 4, bino mo boye ki li solo na ye. En tout cas mama Viki pendia azo souffrir. Mama na biso pendia a souffrir. Mama na ina ye bananu. Oza na famille te yo moko pendia, oza na famille te. Famille ezali, ba famille ezaka na mboka kuna musika musika kuna bazali awate. Mboka kuna batinda kwe lokote. Batinda tempo, so pe batinde okoma na ngote lokwa batu bayaka na njela masu soko zo batinda biloko ya batu ba komisa na bangote. Baliaka na bangoto mba muso bateki na njela. Ana kisasa za yomoko. Ana kisasa suko ozana nani? Na kisasa bandi ku bazali. Moko azana kikole. Bana ndi bazana kitambo na ngilingi. Nande ko balani na mikono na biso ya chiko production o balanda biso imisho na biso sofo no fami mine moko bo mona mama na biso Viki tala ka mama na biso mona ya so pina mama na biso pinja a sufri mama na biso koko na biso o bo moni oyoyo bayo bazana na posa kosunga o mesa na kosunga mine moko bo mona
mingo olobiza te nzamba lola akotika bino te ya kopambola bino mama mami le bunde sinamani tala mama na yo o ya oteka mapa tala koko na yo o ya oteka mapa soki opamboli atana e osoko sunya tana e nzamba lola kotika te nzamba lola kopambola yo bino mona mboka na mso penja solo souffrance ça. Akotika bango te nzambe akobakisa lisusu ya ebele akozongisa ebele nasengika lisungi na bamama nyonso otangi bango kombo wana nasuki bongo mama abisa lobi ye se bosungi ye aoteka ta mapana ye mapana ye aotika te mbe waza soso siko basungi obi oteka mapano otika mapano te so basungi siko bakabeli mbongo sala mbongo wana ye so bakabeli nga mbongo wana nati kaka etavuzema ebele o ba kosunga ngai po na nzela ya kosunga pe wana nga na kotika bango te na kosenga katango nyonso nzambe apambolaka bango kesi ezongaka na msolo mikolo nyonso po bango pe bino pe boza kosunga bafevre o bazangi mibali o bazangi famille nasengi na tango oyo basunga ngai na lisungi ezala muke ezala ebele ezaka ka lisungi nzambe atindi bino po ya kosunganga merci mama lobi miso tu boko sunga e akosala ta mapane ya oteka merci bo sungi e ambassade ma bilo onem ki mke o tsabe pisi ne ba makaya bune ba bilo mususu ba makala ne pe oteka na porte ya ndako mama mami de bune sio moni kolela ya mama na yo kolela ya koko na yo soko sungi na e ro na yo andukanza malola ko fungola ba porte no o kidi e ko kende bo sonza malola ko fungola misala na yo okozanga mai te na ndako no okozanga ya kolia te na ndako na yo ba to ba sunga ka ba mama veveze ko ba kosha ka nzambe nyo Tongo sunga mama vevu akufela mobali okoti si dia nzambe nyongo hein président nanga chiko production ali lo fort non ali lo penja trop na msano la kisanga merci pour na lona mkwalo to suki ana bye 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 mama Suzanya oya mwana motema ya papa Micho tati na bana so moni mama Suzanya bu opi ya mama maboko pete mama pesa atala te merci mama bye merci merci seigneur parce que yo pesi Merci Zambé, Colonel. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa. Maman Lobi, elle m'a envoyé à Matembele. Et ça m'a foutu. Grâce à Papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Merci,
Merci maman. Je suis un peu plus de temps.
que le Congo. Moutoua, ça a vu par la côte à Mindeli. Azaba Makantiwa, tout. Soit un bon rebelle. A Rosa Makantiwa Mineni. Alors, quand la vie raisonnement, il y a un peu de batunan, à la Mikati, et là pour de poto, au Dolé Galantela, n'a pas passager. Merci à Zuko pour le mot de poto. Ça n'a pas satisfait, n'a qu'il n'a pas. Il y a un peu de papa, au Gué, à Dieu, soit la gloire en dernier, comme le Bilan Malabino. Et là, on a voir ça, non, on le verra ici. C'est ça. Dans notre église, Christ en frontière. Papa Chico. Bon ici. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide. Parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul. Parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, il ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu aider Ndekoshiko pour l'initiative de pour aider Bana Orphelin dans le Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Pour ça, vraiment, on a une image de aider Bana Orphelin. En tout cas, surtout une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça. Là. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc, action en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis venu à la maison. Niveau organisation, niveau ONG, niveau tambour, je sais vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont vraiment tant à soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHT, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Lara. En tout cas, je suis venu à Chico pour pas Chico Production. Ceux qui, moi, na oyo, azanga mo boti, allez,
tant que sous moi lipa Amélie moi coca Amélie moi maï donc les bonnes de l'inaïe toka mou colonel en andingue le kimalam c'est la vie qui est à l'époque oyo bisotu fongoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe pa kulipo pambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ils allaient étendre aux nzambe pe biso to sunga na biso na kombola biso ko s'abonner na yo et ça la biso bien ko s'abonner na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin Maliata Lipa.